Soki IGF Jules Alingete alobi alandela Eteni Longondo, Eteni Longondo azonga makala. Eteni n'a pas de preuve. Il peut être traduit en justice. Baotake temple sikoyo Augustin Kabuya apema tika alobaki azelaka moto wana tya oya abimisa arme aobeta. Eteni Longondo azoya koloba que le parti est mal organisé avec sa bande là mpe azoyeba ke ils vont organiser oyo babengi un meeting. Ils vont venir kodeboulonner Kabuya na permanence. Je te dis Eteni Longondo, on vous attend. Osala marche to omela gaz te. Kabuya ne restera pas éternel. Mais Kabuya ne sortira pas par oyo babengi coup de force parce que nous sommes un parti démocratique. Je viens tenir cette conférence de presse d'éclaircissement et de ya koréencadrer, c'est-à-dire ba bêtises oyo ezolinga esalama lisusu. Bino nyonso boyokaki conférence de presse oyo esalamaki le 9 juillet, ce lundi 2024. C'était le 8. Donc, oyo esalamaki le 8, c'était le lundi, ya monsieur Eteni Longondo. Longondo oyo nga na babenga alias COVID-19 oyo atomboki mpo banome ye te. Eteni Longondo aya oloba na opinion mpo intoxiquer ba combattant et le parti est mal géré. Eteni Longondo aya oloba que le parti est mal organisé par l'actuel chef du parti, l'honorable Augustin Kabuya. Eteni Longondo vient demander le départ ya oyo babengi Augustin Kabuya Mwanabute. Je dois vous expliquer qui est Eteni Longondo. Eteni Longondo, c'est quelqu'un amela ata gaz te. Eteni Longondo, là na obenge Eteni Longondo, c'est-à-dire Eteni, c'est une partie azongisa nanu ndambo ata ya mbongo, ata eteni ya mbongo oyo azwaka ya COVID-19. Eteni Longondo était venu dans l'idée ya kokoma secrétaire général na époque ya le père. Le père aetuna ye, yembelanga ima parti. Eteni Longondo ayeba ima parti te. Le père aetuna ye, cellule no eza wapi? Oh, nous, nous, nous luttons aux États-Unis. Ok, na UDPS eyalaka nde structure oyo babengi ya biso, structure wana eza cellule. Le père ayebisa ye bima na bureau na nga. Par des manœuvres, Eteni Longondo aye kokoma secrétaire général. Un combattant amela ba gaz te. Soki akota ata cachot ya cellule awa na combat, ayebisa biso soki cachot yango eza nini. Eteni Longondo aye kokoma secrétaire général adjoint de mon parti UDPS. Toye kokoma na étape oyo tozwi pouvoir. Normalement, moto alingaki azala na santé, c'est le national Joël Mundadi. Oyo tobengaka ye double brassard, il s'occupait oyo asalaka programme ya Fatshi Santé. Eteni Longondo a manœuvré avec Kabund. To batinda Joël Mundadi na oyo babengi cellule ya sante mpo ya koma ministre ya sante. Eteni Longondo avec sa bande lelo baya loba parti eza mal organisé ke ba combattant bazangi misala ke Eteni Longondo covid-19 ayebisa biso eloko nini leur fils mukoko abandaki koloba ke bakombata bazangi mosala na epoke ya kabund eloko nini ye afongolaka na monoko alobaka to mosala nini ye apesaka bacombattant. Vous étiez dans sa conférence de presse, bino ngo bajournaliste, vous avez constaté que c'est un homme non social malgré ebele ya mbongo oyo aza na covid-19. Eteni Longondo aye kokoma ministre ya sante na makambo ya covid-19. On risque ke pouvoir na biso ya batshisekediste ezala sali parce que ebetaki mbunda ke mbongo ezalaka détourné, c'est-à-dire ti Eteni Longondo azofongola monoko ne mpo aloba. Constant Mutamba, so toyebisi ye alandela Eteni Longondo, Eteni Longondo ne va pas échapper. Soki IGF Jules Alingete alobi alandela Eteni Longondo, Eteni Longondo azonga makala. Eteni Longondo vient dire que le parti est mal organisé. Un parti mal organisé a gagné beaucoup de députés maintenant. Azalo babengi numéro 1. Un parti mal organisé à cause na babengi ba sénateur, azo contrôler Sénat. Un parti mal organisé à cause na ba gouverneur. Un parti mal organisé à cause na ba députés provinciaux pe ba communaux. Nyonso wana eza oyo babengi n oyo bakongo babengaka keto. Eteni Longondo azalaka na oyo babengi dernier congrès na biso tosalaka. Eteni Longondo venait dans des matinées politiques dirigées par Augustin Kabuya Mwanabute. L'heure abandaki koya na bamatinée politique wana, par le parti était n'était pas mal organisé. L'heure banome ye te, Eteni Longondo asali oyo bakongo balobaka bubu tombokele, atomboki. Il est allé se rallier na bajeune oyo bazwa baavantage que je peux pas citer leur nom mpona asala publicité na bango, oyo bazwa baavantage na régime oyo. Biso ya fils Mukoko, nous avons lutté au front devant les balles réelles, des balles réelles, même un perdant oyo babengi un compagnon de lutte aussi. Nous avons lutté, ba live ezali, l'un de vos confrères est ici, Biyu ayebi. Tozwa mosala te pendant 5 ans, mais totumba ndako te. Un parti présidentiel esengaki ezala oyo babengi calme, que les choses se traitent na oyo babengi na kati ya ndako. Eteni Longondo est allé convoquer la presse avec mbongo ya covid-19 oyo mpe akoki kopartage yango pas même na presse pour dire que l'IDPS est mal organisé, que les combattants n'ont pas du boulot. Le secrétaire général Augustin Kabuya dernièrement abengaki biso na matinée politique, alobi ke nous avons que 7 ministères, mais badossier ekotaki na oyo babengi, s'il vous plaît, s'il vous plaît, je parle de choses très sérieuses maintenant, badossier ekotaki eza plus de 10 000 dossiers dans 7 ministères. Même so bazwi 700 combattants, cabinet moko ya ministre ekoka koregorger 700 combattants te. On est en train de traiter le dossier na ntina bayeba ndenge nini bakokaze bato. Eteni Longondo alingi akoma porte parole ya bacombattant oyo bacombattant bazwa misala te. On doit pas toujours chanter ça à la presse. Nakopesa bino baexemple: la CNSAP eza contrôlé na IDPS, combattant moto aza wana. Sonas eza contrôlé na UDPS. Combattant moto aza wana. La caisse de péréquation eza contrôlé na UDPS. Combattant moto aza wana. La Sokimo eza contrôlé na UDPS. Combattant moto aza wana. ONIP eza contrôlé na UDPS. Combattant moto aza wana. ONAPAC eza contrôlé na UDPS. Combattant moto aza wana. ANAPI eza contrôlé na UDPS kaka na régime ya Augustin Kabuya. Combattant moto aza wana. FOGEC eza contrôlé na UDPS. Combattant moto aza wana. CTPM babiloko mosusu nayebi te eza contrôlé na UDPS. Combattant moto aza wana. Sanemap eza contrôlé na UDPS. Combattant moto aza wana. Unikin UDPS sikansele UDPS LMC UDPS Sozi UDPS Kobil UDPS RVA UDPS avec des DGDA pendant le régime ya Augustin Kabuya. Ba combattant nde baza wana. Sikoyo ba combattant bazwaka misala te mpo na ni ça je dois le dire. Kabuya kosala ke tokanga to departement oyo moto oyo bakonome ye mbala moko aimporte bandeko nio batimbolaka badiama kuna baoyo basalaka peshe baoyo basalaka chasse aye koplace bango na place ya bacombattant babale mpe babambe ekomi ozongela secrétaire général Eteni Longondo azoya koloba que le parti est mal organisé avec sa bande là mpe azoyeba ke ils vont organiser oyo babengi un meeting ils vont venir kodeboulonner ko, ko Kabuya na permanence. Je te dis Eteni Longondo, on vous attend, on vous attend. On vous attend. Tuna nga moto oyo nakenda na Barcelone epoque ya Kabund ndenge moto osala marche te omela gazi te. On vous attend. Mpe nazoya koyebisa VPM intérieur. Si Eteni Longondo arrive à tenir un meeting au nom de l'UDPS ou à convoquer babengi ba sismo comme congrès au nom de l'UDPS, il sera jugé aussi na même clique na bango. Parce que maintenant ba masque ekomi tomber. Le parti doit être apaisé. Le parti doit être apaisé na sens que ba querelle wana inutile. Très cher combattant, la politique ôte-toi que je m'y mette epeyaka te. Germain Chabani doit, il fallait eloko oyo. Il avait dirigé l'UDPS comme secrétaire général à son époque. On n'avait pas eu ba député nde tozwi lelo à son époque. Ayeba pe ke dans un parti il y a oyo babengi succession. Kabuya ne restera pas éternel. Mais Kabuya ne sortira pas par oyo babengi coup de force parce que nous sommes un parti démocratique. Etienne Longondo n'est pas combattant. C'est aza oyo babengi ba baya wenge bafana n'est pas un combattant. N'est pas, même Tshisekedi dans l'au-delà ayebi mutu kombo Etienne Longondo te. Vous comprenez? Ils sont en train de chercher à traumatiser, à monter les combattants. Or que on doit bien gérer les choses. Nous avons aussi des alliés. Il faut faire ce qu'on appelle des concessions. Donc, Etienne Longondo, zongisa na mbongo ya ba agent Covid oyo balelaka ti lelo. Baza nyonso ya Covid nayebisa bino, so bomoni ke Etienne Longondo asali réunion, bokende kosenga mbongo na bino kuna, bokende kosenga mbongo na bino kuna. Tozozela bino, tozozela bino boya na permanence, tozozela bino, tokolakisa bino capacité ya mobilisation. Pourquoi les mêmes gens aiment toujours bango bazala? Pourquoi les mêmes gens soki balongoli? Est-ce que Kabou est le président de la République pour signer que Eteni Mbalo azala te? Le président de la République lui-même a vu que Eteni alingaki asimbisa régime na ye touche na mbongo ya Covid, a disqualifié mbala oyo. Où est le problème de Kabuya là-dessus? Où est le problème de Kabuya là-dessus? Kabuya ne, Kabuya n'a pas l'ordonnance. Augustin Kabuya n'a pas l'ordonnance. Quand vous soki banome yo te, tu es en train de trop déranger, hein? Soki banome yo te, donc il faut banda komonte bacombattant, koyebisa bango pourquoi vous prenez le combattant comme oyo babengi le cheval de bataille. Pourquoi vous prenez le combattant comme babengi babrouette oyo bomemelaka babrique? So bokoti na ndako, bozwi brouette, bobwaki libanda, ekomopola mbula. Pourquoi vous prenez bacombattant ndenge wana, manipuler le combattant au moment nous devons être calme, totala mokonzi? Tout pouvoir vient de Dieu te Longondo. Tout pouvoir vient de Dieu. Kabuya n'avait même pas calculé qu'il va diriger l'UDPS. Nga na kota UDPS na âge oyo babengi ya 15 ans. Premier secrétaire général ya docteur Pongo. Eye ko succéder ba Jacquemain, ba Mutanda, ba Mavungu et consort na ba Kabund. Lelo esali ke Kabuya azala. C'est le destin. Tu crées des désordres chez bino kuna so na Bwende na Équateur. O créer ba désordre. Na Bwende kuna oza ata na puits perdu ya forage. Ata école primaire. Hein? Ba, ba vrai leader ba se confirmaka na ba territoire na bango neti ba Guy Luando a se confirmer côté na bango. Ba vrai leader, c'est ça. Ce n'est pas limité, hein? Un vrai leader a se confirmaka na oyo babengi mboka na bango. Ce que vous êtes en train de planifier, je vous dis, tant que baba, ça ne passera pas. Ce que vous êtes en... ça ne passera pas. Vous continuerez à parler à la presse et je demande aux journalistes, bakendaka kaka boyokaka ye à un certain moment. Je ne sais pas si vous avez fait quelle médecine et quoi la vétérinaire, hein? Parce que vrai médecin neti docteur Kamba akosala makambo oyo osala ye na Covid te. C'était la honte de notre parti. Les partis pouvaient être souillés un jour, comme la justice congolaise avec le jeune ministre Mutamba, et comme kozwa alira bien, vous serez rattrapé na mbongo ya Covid. Ça ne passera pas, mbongo wana. Mbongo wana ekoleka te, c'est beaucoup d'argent. Vous serez rattrapé. Ete Longondo na gouvernement otika ozonga te. Vaut mieux kutu Covid-19 ezonga na na Congo, mais yo kozonga te. Yo ko va kodiriger ba tête neti biso oyo bakabundu bakoka te na UDPS. Yo te. Okoka te. Okoka te. Oyo okoka te te. Je vous ai appelé aujourd'hui pour la koyebisa bino, il n'y a pas de crise au sein de l'UDPS. Nous avons que 7 ministères. Nous devons beaucoup réfléchir comment les choses peuvent passer. Bato basala bakomi ko instrumentaliser bacombattant ke botala ke misala eza te, bazoteka yango. Kabuya n'a pas dirigé la commission des ambitions. Bomona na matinée politique balobi kaka point à l'ordre du jour, ambition misala. Bilongi oyo bomona, bomona yango na bamatinée politique, bomona babilongi climatisé, babilongi ya baketchup, babilongi ya bamayonnaise, babilongi ya bahamburger nde bomona bayaki mpo bango su bazonga. Tu n'es pas combattant, eza kaka ndenge boyaki na Wenge, tomona bino. Lakisa biso CV na yo politique. Moi, naza na CV na nga politique. Nakenda Belgique mpo na parti, bakanga nga boye, bakanga nga boye. Yo lakisa biso CV na yo politique. Mpo toyeba soki okodirige udps oyo. Tosalaka déjà congrès, tosalaka congrès, on attend que les choses évoluent. Je dis, je vous remercie. Donc ba Jean Lucien Bussa wana baa bato oyo mpo naloba verité, bazala na gouvernement na kati ya motema, balinga président de la république te, balingaka mpe udps te. Lelo akoma olobaki alaki conférence académique, mpo na nga normalement il faut démissionner. Mpo na nga neti na armée de baptiste tshisekediste, soki oyo olobaki mokonzi aza te awa, c'est-à-dire il faut longwana. Jean Lucien Bussa il faut azala, il faut démissionner ou bien balongola ye. Dans le Congo il y a un leader oyo azo diriger biso, komone Félix Tshisekedi. Donc eza ba propos moko boye ya bato moko boye baza oyo babengaka deux fois deux fois, bato ba, donc bato ba deux fois deux fois. Jean-Lucien Bussa n'a jamais aimé l'UDPS, ça je dois vous le dire, n'a jamais aimé l'UDPS. Ce sont des gens oyo bayina UDPS kaka po UDPS Nzambe asalaki ezala grand parti politique. Il y a une autre question. Question ezali, Fils Mukoko, Etienne Longondo alobaki bodemontre ye na makambo oyo azoloba. Alobi ya liboso, Kabuya arespectaka ba combattant te, akoki kohumilie devant tout le monde. Demontre biso makambo alobi eza lokuta. Ya mibale, Kabuya azocentralize nyonso, ye moko porte parole, ye moko communicateur, ye moko azosimba finance makambo nyonso. Est ce que makambo oyo alobi, lakisa biso le contraire nango? Bon, lere ozoloba ye Kabuya azocentralize nyonso, nga nazala secrétaire national chargé ya mobilisation ya UDPS. Nani atindanga nabanda nakóma na succès nde nakóma nango? Eyalaki volonté na nga oyo nalaa nango, nabi na servir le père. Ozo comprendre? Nazala même adjoint, mais na dribla même titulaire na nga na succès, parce que leur le père a nommé nga, abi aller travailler et bo conquérir pouvoir, kocentraliser nyonso. Donc c'est ça ne tient pas debout. Likambo mosusu olobi ke nini? Abiki arespecta ba combattant te. Korespecte ba, korespecte ba combattant te. Vous savez ce que moi j'ai eu à dire au secrétaire général Augustin Kabuya. Aujourd'hui, il me respecte. Il y a des mamans qui sont là, parce qu'on ne peut pas dire quand la main droite donne ce que la main gauche dit. Kabila s'occupe des mamans oyo mibali na bango bakufaka mpo na komba na biso, asokipaka na bango. Ozo comprendre? Arespectaka ba combattant. Quand tu veux noyer ton chien, oyebi ndenge balobaki, on l'accuse de rage. Une autre question. Oui, merci beaucoup. C'est Junior Bouloua pour Café Communication. Question na ngai ya liboso eza boye. Lobi na ba propos ya docteur Etienne Longondo, il a accusé le CG indirectement que apesaka bato ba poste par rapport ya ba relation moko amoureuse oyo azalaka nango vis-à-vis ya basi. Parce que alobi ye moko mwasi moko bayebani na ye, alobaki a intégré UDPS. Ye atinde na hiérarchie, c'est-à-dire pas ba fédéraux d'une manière que a s'adhérer kuna, mais subitement un jour ayokuti na bureau ya CG et après ayoka ke a occupé poste moko ya makasi na kati ya UDPS. Ekamwisa, imagine mwasi wana asalaki na CG. Deuxième question lisusu ezali par rapport ya ba propos ya Eteni ka ndenge alobaki, alobi na kati ya UDPS, UDPS oyo bayebaki na opposition na UDPS oyo bayebi lelo na pouvoir eza presque ndenge moko, baomona échange te. Soki opposant moko quelconque aye asali sortie médiatique na 12 heures, na 12h30 CG a joué rôle ya communicateur, ye pas organiser matinée po asala nini, a répondre kaka opposant wana. Biso moko mpe tomonaki yango le 30 juin, président alobi, Fayulu alobi, Moïse alobi, CG aye mbala moko a traité Moïse aza na problème ya mutu. Expliquez biso. Ba expliquer ndenge nini autoloba. Il y a des gens qu'on a donné des responsabilités. Baotake temple sikoyo Augustin Kabuya apema tika alobaki azelaka moto atya oya abimisa arme aobeta. Les postes sexuellement transmissibles. Eteni n'a pas de preuves. Il peut être traduit en justice. Il n'a pas de preuves. Il n'a pas de preuves. Je vous dis, président, allez voir bah, des ordres azosala epa na bango so na Buende kuna. Il a créé beaucoup de désordres là-bas. Il a commencé à préparer son plan à partir de là. Que cette fois-ci, originairement, Équateur, il faut diriger UDPS. Philosophie tribaliste. Et il, il est derrière lui avec des gens que le pouvoir a donné des avantages. Bon. Des gens que le pouvoir a donné des avantages, oyo bayebi mpe dimension ya komba na nga. Je vous assure, ce que Kabuya a fait eza miracle politique. Secrétaire général moko te asala yango. Kabuya a joué na coach, a joué na manager mpo lelo UDPS ekóma na respect sur le plan état. On nous, respecte, on nous respectait sur le plan politique. Mais finalité un homme politique eza conquérir le pouvoir et le diriger. Kabuya a fait ça. Ça sera trop ingrat na moment oyo. O comprendre? Koya kobanda kotire babale siri. Yango nde nayebisa bato. Même si les gens forcent, c'est quand Dieu va décider que Kabuya partira. J'ai dit, je vous remercie.